Salut et bienvenue, chers internautes, dans votre émission préférée, Réponse à nos questions, toujours présentée par votre serviteur, hein, les mignons de la presse congolaise, Brad Bumba. Vraiment, toujours branché, hein, à votre site préféré, EHP Media. Maman GH, salut à toi depuis Londres, Papa Edo, hein, et qui Bumba les cordons, la famille EHP Media Mobimba, je vous salue. Je salue Patty Ambroise, le manager, et Brad Bumba, les mignons. Voilà, lelo toyokutana na Jerry Spear, un artiste congolais ya mboka na biso vraiment, un grand artiste na biso. Bientôt sortie officielle album na yo, yango toyobeta lisolo moke na Jerry Spear. Salut Jerry. Ouais, bonjour na bainternaute nyonso ya monde entier, bato tu baotala biso partout dans le monde, quoi. Donc bonjour na bino mpe bato baotala biso, quoi. Boni santé, nyonso pepele? Ouais, tranquille, donc tranquille par la grâce de Dieu, tranquille, tout ça bien. Na ngolu ya Nzambe, donc parce que kala mingi te mokili kotondisama na boyebi na Nkolo, donc toza kitoko. Babi fula fula déjà, dégâts partout, baolanda yango, tozwi na ba coup de fil, babi dégâts. Mokolo makasi ekokoya, eboyi kokita na se. Mokolo ma ebale ekogrève, bambisi bakoti zamba. Mokolo ta bakochange régime, akomi carnivore. Yango mokolo amour na yo ekose dissoudre na kati ya motema na ngai. Yo moko moto ozalaki oloba na nga totalisa mitema neti mapata na mabele. Na meni ya bolingo ozalaki olinga paramètre tendresse na caresse, odésactiva code PIN na nzoto na nga. Yo moko moto ozalaki oloba ata poste récepteur d'amour na yo ebloqué, okopesanga place na nzoto e ata na estomac na nga navanda nano en attendant. Nzoko ozalaki nu fulafule e wana fulafula bolingo ekoti esprit de mort. Dégâts, dégâts, chers internautes. Voix oyo eza deux te, hein, je respire kaka ye moko, hein. Maman GS, maman, c'est ton bébé, hein, bébé Brad Bumba, les mignons de la presse. Salut à toi, maman GH. Babi EHP, ce qu'ils ont fonctionné, c'est grâce à toi, maman. Salut à toi depuis Londres, je te salue. Je respire album, tobeta na lisolo ya album sikoyo. Album, condition nini, position ya album? Album naza koenregistre, tozwaki mwa retard mwa moke. Maintenant là todécide le 2 août oyo bato bazwa déjà solo ya album na bandako na bango. Bato bazwa déjà, tokolance déjà quelques titres. Yo boyi na mamba juillet, o juillet nini, makele ye boye boye te, yoki mino août. Non, nga natie le 2 août parce que eza jour anniversaire na nga, nabotama le 2 août. Yango na profité mpe kaka nasala yango le 2 août, quoi. Donc voilà, na profité na C'est quoi le titre ya album? Album nanga, titre nango Respect, Respect. Et le 2 août oyo bato bakozwa, tokolancer quelques chansons déjà, bato basavourer, quoi, bayoka déjà elengi ya makambo ndenge ezali. Combien de titres na? Eza na 7 titres, mais tokolancer nanu, je crois, 3. Le 2 août bozwa nanu 3 titres. J'espère album 7 titres, mais bamosusu bamwa babimisa biso basingle ya ba 5 6 titres. Yo boyi nobenga yango single? Te, yango eza album, eza album. Et puis eza album ya liboso ya carrière na nga, donc nazosambela Nzambe vraiment bato ba na remercie na bato ndenge bayamba nzembo na nga Fulafula bolingo ekomi esprit de mort. Nzembo wana na poto motu to aza d'accord nango. Merci bato to ya mikili, c'est-à-dire poto, Europe, Amérique, partout, Asie. Donc bato tout bolingaka Jerry Spire en Afrique, donc merci na bino nde boyamba nzembo wana Fulafula. Donc le 2 août sikoyo bozwa babiloko mosusu, quoi, ouais. Donc tokale déjà date, babi le 2 août tozwa album à Respect ya Jerry Spire. Jerry Spire, parlons maintenant de ta carrière. Jerry Spire abandi musique wapi? Jerry Spire, musique kaka nde ezalaka, tobandi yango na bapalais, na baéglise. Ngai watirana na osambela na église ya Message epa pasteur Baruti. Na bandiki koyemba na Ecodim et puis tokomi na baorchestre baquartier. Nakomoki eyemba na baorchestre lokola baExpresso Musika na Monga Fula, nakomoki eyemba lokola baorchestre lokola baChorale La Musika na Bumbu, Batrokala Musika na Makala oyo mpa bakomi na otanga baCordon Bleu na camp Badading, baorchestre lokola. Ba orchestre eza ebele ebele ebele. Et puis nayebi pa César Loboko na ba Kingabwa. Après toye pa Dakumuda Newman. Donc papa Dakumuda Newman, tobetaki mwa so na Quartier Latin, mais esali mwa genre, donc nde ezala kaka. Mais et puis le reste, inutile ya kolobaloba yango mwa trop. Lelo sikoyo Fulafula. Donc voilà, bato baza. Ce qui t'a inspiré à faire la musique? Bon, nga musique eza na makila. Nazalaki no na 3 ans, babengaka ngai Defao na quartier, parce que nandaki koyembayemba trop banzembo série wana ya bagénéral Defao. Nga nazalaki no na 3 ans, ozo comprendre? 3 ans d'abanda yoka voix. Bato bayoka nga nayembaka yembaka yemba, babengaka nga da Defao na quartier. J'étais encore tout petit et donc voilà. Voilà, chers internautes, wana toyoka historique ya Jerry Spear. Jerry Spear, programme ya mouvement ya nini? Ouais, toza nanu concentré tosala album. Album esila, album soki esili, album ndenge eza boye, donc totikali kaka na natikali kaka na générique na nzembo moko na oyemba yango vendredi. Yo moko ti omona tozwa na ingénieur, donc vendredi na oyemba. Et puis voilà, donc bato bazela, bato lokola baglodi Kuma se Nzambe ya Norvège nde le père, aza na nzembo na kati. Bato lokola bagisele Ntsakama Beauté Fatale aza na nzembo na kati. Bato lokola ba PDC Georges Ndombasi ya mare Hortense aza na nzembo na kati. Donc bato bakosepela, bato bazela, bato ebele, donc bakose retrouver na album quoi. So bato nyonso basepela na Jerry Spear na poto, baluka moyen nini ya kocontacter ye? Aya, mwa numéro eza mpona. Mama, matisanga ta na ambulance eke na corbillard. Nakozonga te, nakozonga te, nakozonga te. Corbillard ememaka, ezongisaka te. Mama alobaka na ngai nakunda ye. Mama, lelo komi okunda ngai. Bolingo ekakoli maloba. Mama, yo bolingo violeti balwa ya coutume na biso. Ezalaka boye te. Ata l'échec abulaka mpe, malgré résultat azalaka mpe sûr na baréponse na ye avant correction. Oyo titre nango Beauté Fatale. Toujours na kati ya respect. Donc bato bakosepela, bato bakosepela, bato bazela. Opromettre biso vraiment que respect, hein? Moi mbala moko décollage. Te, biso toza bana prophète Paul Okonde Dominique le coach. Donc bato bazela, bakocomprendre, bato bazela, bakocomprendre. Et puis na moment oyo nazoprofite na lancer message na bato tu balingaka kosoutenir Jerry Spear. Naobimisa album oyo na baeffort personnel, c'est-à-dire yango bake le 2 août nazobunda en tout cas de façon que album ezala sur le terrain. Oyo alingi asoutenir financièrement, neti bafanatique na nga to bato balingaka nzembo na nga Fulafula, bato balingaka artiste Jerry Spear, bato bazelaka nga en tout cas, mwa 100 € oyo na moto osala nini? Boza ebele, boza mpenza ebele. Donc so boza neti boza ata mwa 2000 personnes, ata mwa 5000 personnes, botindi nga ata mwa ba 100 €, 100 €, omoni te osala nga be na kosala promotion kitoko. Donc mare na biso, mama Germaine, mama Germaine, vraiment nayebi te, mare yo oza mare moko boye, nayoki lisolo na yo pa bred. Donc mare kotinda nde sikoyo nde pa bred te, mpa na nga mbala moko, mare. Donc merci mpona poids oyo bozosala na jeunesse. Napesi yo mbote na Londres. Donc mama Germaine, donc merci beaucoup mpona poids. Tozosala album, mwa moke ekotaka na liso ya moke. Déjà kutu na kobwaka déjà site na album et puis na kobwaka mpe mare mwa dédicace ezanga te. Donc voilà, bato basoutenir en tout cas. Oyo tout amoni aza touché, ata contribution na ye na album esala biso plaisir. Donc biso ya moke ezalaka te, nyonso eza monene mpo na biso, nyonso eza mingi mpo na biso. Donc so olingi ocontacte biso, ocontacte nga moko, obengi na +243 81 78 44 11 7 na suka. +243 81 78 44 11 7 na suka. Donc vraiment, bato balingi ngai, bato basepelaka na boulot nasalaka, bosoutenir ngai. Ezalaka kaka te kino bafutilité baya basere. Bobenga te mpona kolinga te, bolingo te, bobenga bosoutenir nde œuvre oyo. Oboya love, oboya love. Te, na moment oyo toza na temps na te, moment oyo toza na temps tose concentrer boulot, ocomprendre? Réfléchir, reculer, mission non accomplie. Oh. Olinga nga na pokwa ye, oboyi nga mpe na pokwa ye, kokamwa ye. Donc voilà, wana nzembo nayemeli Beauté Fatale. Olinga nga na pokwa, oboyi nga mpe kaka na pokwa. Juste, tu as parlé de l'effort personnel dans l'album Respect. Poani. Beauté Fatale, motema ya ingénieur Aimé, hein. Bato mosusu bakanisa lokola neti mobali na ye ingénieur Aimé kuna na États-Unis. Mbote na bino na bana, donc voilà. Déjà, quand je vois les États-Unis, je salue, hein, Barbara Mamba, la Barbie. Salut à toi depuis États-Unis, Las Vegas. C'est pas deux. Salut à toi, Barbara Mamba. Je salue Amour Mamba Halao, la petite sœur à Sitou Mamba. Salut à vous, Franck Mamba, le manager le plus propre. Et puis, Lux Pereira, et puis Aristote Kitambala. Salut à vous. Bino Nabike, bo soutenir Brad Bumba, hein? Botala pe, Nana, je respire. Abi-moi 100 € à Pamba. Na numéro 1, ça allait vrai bien. Hein? Mais, nana zonga mo muke, je respire effort personnel. Po nini? Yo mo muto luki yango to ba producteur yo oyebika? Te, to nga na travaillaka na Remi Kilola, mais mikolo oyo aza, ça fait déjà 3 ans totravaille na ye, aza mwa trop occupé na makambo na ye. Yango moni nabi te, nakovanda bote na artiste, nazelaka, zelaka, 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 zelaka te. Yango moni napesi SOS na public na ngai, bato balingaka nga, basoutenaka ngai. En tout cas, bobenga nga na numéro wana, bocontribue, ekosalanga bien. C'est-à-dire na bibia ya mokie mpa na biso ezalaka te, nyonso ekotaka, c'est-à-dire tokotaka na motema, quoi. Donc opesi mama GH, mama GH EHP Media, mama GH mbote, kobosana papa Edo te. Papa Edo Amani, papa Edo na biso, donc bana na yo, bana na yo, donc tozobunda. Merci encore une fois ndenge bozotya biso poa, yo na mama Germaine. Donc voilà, donc merci ya mingi. Toza wana, tozela kaka soutien na bino. Donc c'est-à-dire danis mama Germaine, papa Edo, mwa ba 100 na bango, ba 100 €, 100 € na bango ya contribution, eza nango te eloko te, quoi. Mais ningi kaka nde ya nzela près te, mpo ekóma oyo ekweyaki na victoire, donc. Te, nzela na ngai te. Donc so nzela na ngai, boyebaka tokabola yango, botina rache. Danger, esala bien. Merci beaucoup. Donc vraiment sincèrement merci avec Babi miziki profane nyonso kisi se yo mpo wana na bagrigri na yo. Ngai na biso naza mwana prophète Paul Konde Dominique, le coach. En tout cas, na koloba trop te, bato bazelaka jour album ekobima, bakocomprendre ke oyo aza nzela moko te. Moni, ngai aza nzela moko te na baninga. Ngai nakendaka nzela mosusu, comprendre? Bango bakenda nzela mosusu, ngai akendaka nzela mosusu. Yango moni na biso ke mokili ekotondisama na boyebi na Nkolo Nzambe kala mingi te. Voilà, babi kala mingi te, hein? Ah, Nzambe. Franck Mamba, Levi Pai, hein? Ferrand Vuvu, babi kala mingi te toyoka Je respire. Vraiment, endroit kitoko boye tofandi awa, toza na Kin Loisir Plus en pur, hein? Place mo propre, nandimi côté que donc C'est-à-dire awa nde esika tokutanaka, c'est-à-dire oza na oshwe matonge bana to poto, oza basika bavacance. Donc so olingi oya ozwa mwa eloko ya malili banini, biso amoni biso bagéri spirit toyaka awa. Donc okotika awa, donc otuni kaka Kin Loisir na Oshwe, donc Kin Loisir Plus Empire. Donc awa nde donc banoko bayaka, bapemi na bango, bakobaye mwa solola nde ezalaka kaka. Donc musique ya kitoko, makambo tu kitoko awa, bachampagne yali, makambo tu, donc deux fois ti. Danger, sans oublier ingénieur Moboui, hein? Salut à toi ingénieur Babi, yo moto simbi, ingénieur Serge Moboui, Babi ye moto asimbi vraiment nyonso etali technique ya place Kin Loisir Plus Empire, hein? Salut à toi mon ami Abel Dibala, Babi un grand sportif congolais évoluant en Europe. Bamibale te comme toi, waka yo moko le grand sportif plutôt Abel Dibala. Salut à toi mon ami le docteur excellent Kininga Bolia. Salut à toi et salut à Stan Oblazo. Mon petit, je sais que tu auras ton bac, hein, le plus intelligent de la famille. Sarose, sans oublier Sarose Esmail. Salut à toi. Un mot de la fin, hein, pour tout ce que ça, je respire, Talara. Mongongo ebengaka ngai, ekomi kobenga nani? Chéri, yo moto inaugurer matoi na nga mpo nayoka je t'aime. Oye kosala clôture, bolingo na nga ekomi na rupture. Oza wapi? Yeyeye, nabungisi yo. Yo moto ozalaki awa, oke wapi, Nzambe? Ouais, boya babi oza bilenge, album Respect deux fois te. Donc bato bazela Respect, bokoyoka, bokocomprendre nde nalobi yo. Donc bato tu balingaka Jerry, encore une fois mbote na bino, bato tu baza na Londres, Karine Chombe, Dorcas Madi, mama Mireille Lumana, mare na biso, napesi yo mbote. C'est-à-dire Stella Kasongo, Stella Kasongo, napesi yo mbote. Boya telema ebele, base na ngai ya France, Bino tu, donc bambote na bino, bato tu balinga ngai na France, mbote na bino, bato tu balinga ngai na Belgique, na Hollande, Mamisa Chibala na Hollande, na côte États-Unis, donc bikaka bapays tout, bambote na bino, baville tout, donc losako na bino na Afrique, Angola. Donc boza mpe ebele, napesi bino bambote. Le 2 août, boyoki deya mbela ti, boyoki deya mbela, contribuer, bocontribue, ekosala biso bien. Nabandeli kopesa contact: +243 81 78 44 11 7 na suka. Papa Edo, mama Germaine, c'est-à-dire mwana na bino yeyo quoi. C'est-à-dire bozala d'ailleurs kosepela mpo na disque déjà na kosala dédicace quoi. Merci. Voilà, chers internautes, on est arrivé vraiment à la fin de notre émission Réponse à nos questions. Toujours présenté par votre serviteur, hein, le mignon de la presse. Oh, maman Germain, maman Chabengara, bébé de la presse congolaise, Brad Bumba. Ah, on est vraiment arrivé à la fin de notre émission. On ne peut jamais arrêter cette émission comme ça, sans saluer toute l'équipe de la HP Media. Hein? Kevin Kanza, salut à toi mon ami. Yom Tasimbela Bisokutu caméra. Hein? Je salue le cordon et Bumba. Je salue toute la famille Bumba. Je salue César Bumba. Je salue le chef d'état-major le plus respecté à Sekas. Hein? Roger Bumba Likita. Salut à Epi Bumba. Salut à Nancy Bumba. Je salue Brilliant Match Matiaba. Hein? C'est quoi l'argent? So pesinga définition mbongo. Ngana opeso kombo na yo. Salut à toi. On se retrouve juste à la prochaine. Bye bye. Natielaka yo motema e ngai natielaki yo motema e lokola mokoto oyo bajeunes babengaka ebundeli. Onati bolingo nanga mambeta, obebisi vie na ngai e atoza mbangu kima pozwi. Merci, kende, ngai naza tapi. Okoya se kobeta swalawa, okoya se kofukama wana kubaru mergu danger. Bebe atamboli, apesa te libela mama. Merci te sherake, abwakisi sentiment. Natali mboloko, natali mbwa, natuni mbwa chaîne okangaka mboloko mpona mbangu na ye. A ngai bebe abwakisi ngai ye. Nzambe, nini yango vraiment boye mama ye? Nini yango vraiment boye mama ye? On dirait mibali na love bosilaka mayele. Mobandi je t'aime yo kitoko mpe kaka yo moto oyokaka awa. Otiki nzoto e, okei kobeta matolo ya nzoto. Soki otondaki te, balobaka madame naza ya yo. Yo okenda kotole love, batiela yo chilenge chilenge, okangama. Faute ya nani? Au revoir bayo.